Très chers internautes, Espérance TV est là avec votre émission autour de la question avec votre humble servante Nancy Mitongo. Abonnez-vous massivement à Espérance TV, la chaîne de l'espoir. N'oubliez pas de partager l'info. Autour de la question, émission Elengelami Ponabino et Poni Moutouté, musicien, pasteur, politicien Elengeli Ponabino, émission autour de la question avec votre âme servante Nancy Mitongo. Abonnez-vous massivement à la chaîne de l'espoir Espérance TV. Espérance Digital TV, na mopuse TV. Tosepeli na komona bino ebele kolanda émission na bino autour de la question oyo elobelaka masolo ya mboka alolenge na lolenge na yango mpona lelo toyambi mpona bino ndeko Jonas Tchombela, secrétaire général ya niveau société civile, elomona ye nde tokokakola masolo ndenge mboka eza kotambola. Boni ndeko tozali mamala kolanda ndenge mboka eza kotambola. Mboka eza kotambola ndenge mboka eza kotepa. Soki omoni bandeko na biso à l'est bazali kokufa mokolo nyonso, soki insécurité ezali kati na ville eza kopesa kokoso mingi. Ndenge nauti koloba ngai nauti kobongisa moko kati na bacoordonnateur na nga territorial batulie bambeli kuna na dimbelenge toza koluka justice ya mboka kolandela biso likambo boye mpe moko lisusu auti kokufa na olomami kuna donc na l'espace d'un mois tobongisi bandeko mibale mais kotala mibale babungi soki otali mpe bazali kokufa bisika bamaladi nzala misala ezali te, donc mboka eza kotepa. Mboka eza kotepa tokei ko elongo biso nyonso équipe mobimba ya Espérance Digital TV kosenga na milimo ya bandeko bakufi epema na kimia. C'est vrai que bacirconstance oyo bakufeli eza ya malamu te, kasi tosengi milimo na bango epema na kimia na yango. Mokonzi ya ekolo autoki koparticiper dernièrement na conférence sur l'intégration. Makanisi nini kozani par rapport à conférence wana? Bon, kanisi ba conférence ebandi lelo te, ba conférence ebanda kala. Ba conférence oya mboka na biso bakonzi basalaka yango mikolo nyonso solution de tozolinga. Ba conférence bakoko sala lolenge bakonzi ya bamboka nyonso bakutanaka bisika bazali kokende, mais biso tozali penza bosenga lisusu ba conférence toza bosenga na solution ndenge nini kimia ezonga à l'est ya république kasi to bande développement ya mboka. Ba conférence wana biso bon etali bango, mais biso solution oyo ekuta na conférence wana efficace ozomwelisa na miso nde yango toluka. Donc ba conférence toboyi te ako participer pour aza mokonzi ya mboka, mais kasi solution nde tozoluka tozelango. C'est que toloba ke apport ya conférence wana ekoki pe ko contribuer na kimia na est. Po ba conférence tellement que salami to ebite nini conférence ko komemela biso kimia. Donc pona biso tozela kaka kimona meso. Tozela kaka kimona meso ya solo na tozongi na kati ya Kinshasa awa touti komona choix ya Monsieur Sama Lukonde lokola Premier ministre. Lokola yo boyi ba conférence procédure oyo ebandaki ya ba consultation lokola ba conférence ozolinga te ba consultation pe olingi te te na lobi te ke na ligne conférence te na lobi conférence koko sala manango mais solution ce qui ba sali solution wana ça va, mais to landela makambo conférence sans solution et pesa biso moya ese no penza te. Maintenant lobi le kambo consultation nouvelle société civile, les aliments kati ya société civile mboko tambolaki pour FCC caché kufi tambolaki ba fingi biso ba lobi na biso tozaki convaincu que coalition ezaki diabolique, ezali coalition moko sincérité ezalaki te, honnêteté ezalaki te, donc intérêt à population ezalaki na kati te, positionnement na survie politique nde ezalaki
mobile ya bandeko ba mot d'ordre monika tya gouvernement ba contradiction wana makambo nyonso mokonzi ya mboka alakaki po eta tokokozwa tozwa yango te tambolaki mais ntango toyoki mbela tozali kati ya bastructure rare oyo avant mokonzi ya loba azwa maloba le 23 octobre na ntongo nabengaki nalobi fo mokonzi asala consultation na pokwa na discours na ye tozwi ke consultation eye soki otangi actualité point cd bazalaka na élément wana batale 7 sur 7 bazalaka na élément wana donc topesi nzela toparticipe na consultation nakotanaki na mokonzi ya mboka tosololi tolakisi obiso kobanza po ete mboka ekokende liboso mais consultation na ye eleki malamu coalition FCC kase kufi ekundama libela et puis tokozwa informateur tokutanaki na informateur mbala mibale mpona kolakisa ye obiso kobanza na makoloko ya mokako swa ye mpe asalaki mosala malamu tosalue ye toye akodésigner premier ministre mwa mobulu ekoti na société civile bato moko boye bakotisi mobulu akei bakutani na premier ministre eza mabe te eza malamu société civile eza mpe ebele na kati ya mboka na biso bayebisi ye o bango mpe baza kobanza mpona ndenge nini mboka ekokende liboso batamboli basali makambo wana sika toza kozela na kasi premier ministre asili kozongela epa mokonzi ya mboka kolakisa ye oyo bato ye akutanaki na bango bakutani mpe makambo oyo yayebisi tozela sika gouvernement tozela gouvernement mais gouvernement nini tozela gouvernement oyo ya bato oyo basimba makila na maboko te badetournere bambongo te bayo bazali batangami na barapport mapingi te bato oyo babebisa mboka oyo na muyibi ya badetournement soki bakombo wana ezongi tokozala en face bitumba soki bakombo wana ezongi bokozala en face na bitumba na nyonso ozoloba oza na ya solo olobi bosolo kasi population bazomituna yo lobi baconférence eboti eloko te bango mpe bamituni banda mpe tobandi na baconsultation tozozela sikoyo soki bakombo bato elobi wana ezongi na kati eloko nini tokosala wana biso soki omoni biso na balabala kobanga te mpo biso kozwa manduki te biso na balabala biso tokozwa manduki te soki bazongisi bandeko baza na makila na maboko bandeko bazali trempe na koteka manduki à l'est bitumba esilaka te bandeko oyo badetournaka bambongo bakomi neti profession na bango bandeko oyo baviolaka badroit na baliberté ya bato ekomi neti profession na mosala na bango oyo bango bayebi kosala malamu soki gouvernement oyo mpo toyoki mokonzi alobi ezali gouvernement oyo ezali kotia peuple congolais au centre de tout 2 ans peuple congolais atiwaki compte na ye te sikawa tokoti 3e année tokomi na 3e mois kutu peuple congolais compte na ye nani azwa yango te donc soki bazongisi badongolo miso bato oyo kaka bango nde bazalaka na mabumu ya kolia bato mosusu baliaka na mabumu ya kolia te soki bazongisi bango biso na bango tokozala na balabala soki bazongisi bango bino na bango bokozala na balabala peuple balobi boye peuple ezozela bamona marche ya lipa emati bamona marche ya piodi emati wana bamonaka te bino so ekomi kaka partage ya pouvoir nde wana bondongwani omoni ayo ezali kamba partage ya pouvoir lipa oyo ezoloba wana piodi oyo ezoloba wana eutaka na badécision ya bato mabe donc moto azomatisa na moto aza kofavorize moto azomatisa mieux vaut s'attaquer na aza kofavorize mpo oyo azomatisa amatisaka te donc oyo afavorizaka eza na eza gouvernement donc toki omoni totelemelaka gouvernement mpo ye nde eza na décision ya suka ye nde akokolobake mapa ekita ekiti ye nde akokolobake piode ekita ekiti mais sikoyo okoki kosatake na mama oyo ezoteka na kwa avenir kote mpiode autaka mama ayebaka mais gouvernement ayebaka donc wana c'est pourquoi biso mingimingi tolingaka kotambola contre bayi baza na décision que contre bisika conséquences ezali donc baopérateur économique oyo nyonso ozomona na mboka na biso ya mbata bazali ebele
ba trafiquant ya ba humeur baza ebele. Donc nanda favoriser que bato na ba ko sala mimbongo na obiki na Sénégal yo ndengo za congolais boko koteka nguba te boko koteka kabrité. Maintenant nana za kotika ke ba paya ba koteka ba kabri on za mimbongo bana mboka po bango pe bazwa koteka ba kabri nana za kotika biloko wana gouvernement. Donc ngana ke no tambola muto kabrité ngana ko tambola contre oya ndimi ke bango bateka kabri. Les petits commerces pour les locaux yo na Sénégal bakuti na nguba bakokanga yo kende na Gabon pour engager aux étrangers ou engager gabonais il faut on dit ma SMIC ya bango pour na ngai na ko engager gabonais mais apa na biskende na na victoire ba wara bazana victoire kende na ba pakistanais nyoso une fille azo telema likolo banda 7h 23h pour à la fin du mois ba faisait $30. Gouvernement Zali. Gouvernement Zali. Dès au monde que puisse tellement la cabine gouvernement, ça pas partage de pouvoir. Ceux qui par exemple au coutani na premier ministre, n'est na affaire à soi gouvernement na été. Et loko nini tozela ipa na ye. Wana kutuna ngatenga za premier ministre. Makanisi na yo. Ata makanisi na ngai. Akoko yo ko pese pe likanisi. À moins que makanisi basenga kango. Soko senga ngote et puis bako le belango zu yango pété. Il y a Liboso. Olimbisa, biso na nouvelle société civile. Toche cellule ya surveillance et gouvernance. Rapport moko ko bima na mikolo ko ya ndenge mbula mibale otiko leka. Rapport o ya premier ministre tozo banda. Bayebelaka manso malamu na fondation. Tokoyebela ye soka zali premier ministre malamu tia mabe à partir de la formation gouvernement pour en place. Nde tokoyeba ke oui azali tata achima yele oyo mokonzambo kapesi pour être allo. Wana batu basimba te po bato oyo basimba te wana to mona bango bakene consultation. Donc ba ke na makanisi. Ata ba kene ko beta batu ba muso bazola na cimetière. Pour combo bim. Yo zolo ba consultation pas même zo la na cimetière. Bangola ba tchena ba kim ba mususu te bite biloko bazole sa ba. Siko eloko kamusaka biso okomona bango aza docteur 1. Aza quoi professeur à titre ordinaire. Et comme nini soki bazui ba pesi bango ebonga eza eloko moko elongolaka bango eza nini to mekame ko te malikunya batuma pe ozomona makambo tozoloba pamba te ba gouvernement ezalaki ba pesi ministère ba tikio kaka boye soko tuninga conseil premier ministre soko zolandanga président de la république soko zolandanga ministre nyonso oyo ko tchana gouvernement contrat de performance outil elbi yo Jonas, aux ministres Aboui, des exemples. D'ici 6 mois, tous les naïos les Cambouis, 1, 2, 3, 4. Soit que les alines là, après 6 mois, ils allaient polé. Zela les Cambouis, après 6 mois, ils font quoi? Et ça la boue. 6 mois après, vous avez lingay. Donc, contrat de performance, c'est une partie moko suivi, évaluation. Vous avez lingay. Yo, aujourd'hui, ministère na janvier. To komi na 6 mois tala makambo tozali kolika ke na 6 mois okosala osalite misolo ebimaki osalite nde okomona ke makambo kobongwama eza te upesi moto ali asala sans kopesa ba mesures contraignantes sans kolandela makambo zosala. Donc ba gouvernement ezali gouvernement bazokende ko piller le peuple congolais pour la élection zolanda bango nyonso nde ozomona bazobaloka boye bazobaloka pona koluka musolo pona élection koya bazongela biso na mayele mabe wana nde omoni tu as la primaire. Je te donne une information que aucune presse n'a pas encore eu à la nouvelle société civile pour créer une nouvelle unité au Babengi force des leaders engagés, force des leaders engagés sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan environnemental, sur le secteur agricole, bah force wana bazali engagé juste pour pallier il y a pour créer émergence, to renouvellement il y a classe politique na mayela bomot
mayele oya soki nga nazwi pouvoir za pouvoir se servir te pouvoir service na ye communauté de service. Donc force wana eza déjà en place. Samedi le 13 soko kozali bakumalam okomona bakambi ya force wana po to ko présenter bango na presse avant babimisa makanisi bazokaza ekozali te école oyo tozolinga teke bato moko toyeba bakufi kaka bango moko bana na bango moko te. Congo ezali ya mutu nyonso, Congo ezali ya groupe moko boite bazo en otage bato nyonso. Renouvellement ya classe politique mayela sika oyo ezali na intérêt ya population emonisama polele polele wana nde etumba nazobanda yango le 13 ya solo etumba ozobanda le 13. Premier ministre azala pe na travailla pe na ex-président Kabila. Est-ce que Ozana pour le bato basimba pour bato basimba to komba mutu te kasi bato basimba mingi batamola kina Joseph Kabila lokola ye pas na Joseph Kabila Ozana mona mwa ko komi ko tungisa na mutema te tala na mibite subo moni Joseph Kabila komaki nzambe na mboko to ndenge Joseph Kabila tozaki na ye mutu abanda pe mboko te tellement que ya bato banda ko ngumba mela ye alobi bandimi bokomisaki na isika nzambe to bazali kolia na sima ne fallait ko ngumba to aliaka munoso esiko oliaka babatela esiko ozolia ne pas ko batela yoka Tshisekedi Félix Antoine akende kozwa bange na likolo po ba kotonga Congo te na akozwa kaka ba congolais o ba kokota na vision yo yaza nango ba vision wana kata vision na ezana bato moko o basala na Kabila mais yo zol ba Kabila mais ba musu basala na Mobutu bazati lelo basala na ye c'est ko sala na Kabila zaki péché te nde bazwaka liberté na bango te. D'ailleurs liwa ya FCC cash ezana ti délivrance ba mususu uzomona soki mutu azaki envoûté mutu azaki na mayele ya ko sala la ndenga zokanisa te azu opportunité à ko exploser donc akotika mabe abande ko sala malam nde monto lobby faut contrat de performance faut que surveiller bato ya bongo yango nde to lobby bato ba kombo tangama na ndenga mabe bazongela lisusu po Tshisekedi akende na likolo kozaba ange akozaka ba congolais basasa. D'ailleurs 80% bato nyonso auto monisika basala na Kabila donc nde bazaki na liberté te lokolo ba sikolami lokolo ba une délivrance ba longo na carcan ya ba mot d'ordre ba koti na vision sik faut ba la vision sik se ba ina vision sik na makamabe prison ezali procès efungwami mpona enseignement mkonzi ekolo abandaki makambo ya gratuité bandaki kokende malamu mais tokomi na ntan moko boye tosenti mpenzaki ezosimba lisusu mpenza te ti procès bandi eloko nini bakondamne ministre to bainspecteur papa mama nayebi yo nouvelle société civile encore une fois to sala kafu ya marche de soutien à la gratuité na ville awa na Kinshasa awa bato nyonso bayebi encore longwa triomphal kino epa ya ministère ya éducation marche wana to sala kango parce que la cadeau te po to mona ki décision ya ko appliquer volonté ya constitution de 2006 po eloko wana bato bakanisa ka Tshisekedi muto ayena te na constitution elobama bongo Tshisekedi nde ayi ko formaliser alandi mibeko alandi la apesi ndingisa pour être gratuité sa décision des actes de décision ezali pe kokozala décision sanitaire omoni bakoko tonga so de mouton bato akasumba lese bakoko tamona so de mouton bakoko sala nzela na Kinshasa est-ce que mutu ya Faraje akoya kotambola mais décision na esimbi bato nyonso kasumba leza demba tina ba mboka nyonso mike ya mboka na biso eza décision générale une mesure qu'il fallait accompagner dès et mobiliser biso to tambolaka na balabala maintenant dans l'application ya mesure wana ya gratuité ba dongolo misu ba yele susu bato balinga bolama ba congolais ba yele susu pona ko saboter ko banda ministre wana ye moko en principe procès yo ba inspecteur wana il faut balandela na ministre ba yeba nini parce que ça na pouvoir politique na ye nini akoka ko sala pour être décision et s'appliquer effectivement to cause na problème ba mbongo
enseignant NU, enseignant NU ba nouvelle unité, enseignant non payé, tous allés na ba infrastructure, bana ba ebele bando ko tanga te pour mosolza kikokoso, bana ba ebele, place à vendre ce bango yemuke, faut ko lier ça ba classe ya minene, ko somba baba, ba biloko a bongo na bongo. Mais Banque mondiale a sungi biso ba côté sur maboko. Tu comprends quand un ministre doit quand un inspecteur. Ministre doit être interpellé. Pour tout ça il y a parlement mayuya. Ba député, ba député bazo senga balobi boy na gouvernement sika batia compte na bango po bango nde babande ko lobela likambu ya bango nde basala ke effort ke ba de soir quoi ba bureau ya ba mama mabunda balobi tango ba osala gouvernement ba tenir compte pe na bango bisio ba député na esprit po baza ba député kaka yango moko ambeso na bango sikoyo na makaniso yo na ndenge bazaki na politique ya mot d'ordre balaki na intérêt ya population na mitu na bango te sika onde bazingi ba kotisa intérêt ya population na mitu na bango ils peuvent se racheter aussi donc ministre wana éducation en principe ceux qui tozalaka na ba député ya solo na eleko yango mbele ba interpella ye mais ye moko azali promoteur ya ba école ye moko za promoteur ya ba école ye moko azali décideur politique toujours yoka basango il faut ba vérifier o ba école fictive ezalaki fictive o ba enseignant fictif bazalaki o ba to boy bazalaki ba biloko wana nyonso yango wana to singi na ndeko ya inspecteur général de la finance côté ça sur maboko place oité tout le monde est clair mboka nini madusu boy esprit nini ça na mitu ya bato donc ba saboter d'abord gratuité na ba promoteur ya ba église bato oyo toza ko likete baza ko militer pour na pauvre lelo baza ko combattre gratuité c'est grave moi je me likambo ba église wana to baza na école lelo baza ko combattre gratuité mais bango balobaka baza proche na bato bazali ba pauvre tala ba pesi libako malamu na ba pauvre bakene ba mususu baza basité bana te mais konyoka bato mususu c'est très grave. On a likambo etali ba église l'église oyo bato nyonso bazo lela pona yango les églises catholiques lelo bano ba otanga na église catholique misusu toyoki ke bazo pesa kambo eza gratuité baza na mbongo moko bazo pesa wana eza information ya kolandela na bisio na landela likambo mikolo na lisa bosangani na yoki kuna ba pesi compte moko o don muboti moko aye ko saisir ngaya alobi compte ba pesi biso tu pesa don akei poids de habilité à mwana na no pesi don te donc comme ici ma condition na lycée busanganya na Gombe siko papa donc wana ya nini lokosa mbongo elekaka pete na kanisi banganga nzambe bakoko ko se ressaisir il y a une autre manière aussi ya koluka mbongo ce que école ezalaki esika baza kozwa mbongo mais marche moko boye ezali kuna te o bazo pesa mbongo marche moko boye ofuta mbongo tala déjà eloko na lobi wana bosangani na otanga ngo voilà ba pesi numéro à compte donc ezali neti soki na sepeli na pesi mais oyo komi pom papa yako signer bulletin mwana donc likambo yo ngana zolandela pamba te ekubanda ko tala ba système ba disposition ya sabotage yango wana donc tokoko loba te ke gratuité za eloko mabe ezaki saboter yana bato mususu bana na bango batanga na poto basi na bango bakende kuvanda na poto mais biso to mesana epa na biso tika to tanga na modèle na biso éducation mosuku tokeye na poto bazo ndimango to boite boboy tika kaka biso to pota na biso na katika donc yango wana ministre premier ministre Sama ke bana poste ya éducation il faut pesa motoyo je pense qu'il fallait pas pesa même société civile il fallait pas pesa ngo société civile au moins yango esika ba bike bino bo lukala bino ka ba poste ba pesa ngo bino pour nini bokendaki te na consultation elo oni esangi bokende komona premier ministre na consultation mais na okende ya benga te na okende kaka boy yo tango oyeko suka ngaya omoni ngate na okende kaka boy yo premier ministre ngaye yenda yebi mutu alingi ko inviter ngana ko boya te
nazaki na consultant chef de l'État nakutani na informateur komi na ileko na ye abengi ngai te nakosiliki pe te omoni ngai nazali de va tanger te parce que nazokobanza na personnam boboliki lokunga mutu wana azalaki syndicaliste na 2010 pe aussi à son âme Floribert Chebeya asali conférence moko na collège Boboto na kati ya conférence wana quelques jours avant akufa Boboliko azaki invité Boboliko alobi boye ngai na expérience na ngai ya syndicaliste o nazalaki na nayebi na expérience na ngai politique o nazali nango nazali komona neti développement na mboka na biso ekuta mingi na ba politique te po bango bayaka kaka pona intérêt développement mboka ekuta na baya société civile oyo bazelaka bafuta bango te po biloko na zolo babo na zelo bafuta ngata biso ke ba uti ko boma secrétaire na ngai na territoire ya Dimbeleng kuna na Kasai central po azolo bela batu balobi ke babomie pona bongo batibe bambele akofi tala oyo ya biso salaire. Donc moi je parle, je n'attends pas que Mouta ko futa. Na lo bela bato bazomona passe. Ce qui est à la ko dépendre pour ngambe na sungi. Je n'aza na sungi ta. Si ko pona lo bela baibazana masungi, ko pa kende bisika bato bazana bezona lisungi. Parce que ça va. Loko za na makanisi malamu soki ba bengi ba proposer au poste to ministère mo mabete. Ngai na table kana ba spéculation te. Yo zela mokolo ba ko pesa ngai okomona réaction na ngai. OK, to sepeli. Likambolobeli ya Floribert Chebeya procès zongeli makanisi na ezani pona procès wana ande zongeli te tozolinga ne zongela malamu bati babandaki zongeli malamu te ezali na mbutu makasi John Numbi asike umoni John Numbi aye dapona yo bozo John Numbi azali mais yende kombo itangami kuna na katiti aza ku juge de présomption d'innocence batangi kombo na ye général Adjadija balobia na mitendi place moko boye ndeko ba fidèle bazana totika komona nzoto na ete bakunda yana na kanisi bazui ba décision pour ba sécuriser sika ngo mokolo tokendo ko balola mabele to mona soki le reste ya ndeko na biso zali wana to ezate to nyoso na toyibi eloko moko ta donc ba policier ba uti ko lobaka bango ba participer kana kuwana bazoko dianola baza sécuriser quelque part il faut ba ya procès bandela toyeba nani apesa ki mitindo tozali na ba auteur matériel au basala ki opération mais tozali pe na ba auteur intellectuel bango mingi bazoko tambola net ndeko John Numbi bazotanga wana mais ye tilelo intouchable azaki na république des intouchables kasi wana zali république ya ba mvuté tokomi na république ya fati ya mvuté mais esili te yo yebite ke ye omoni des envoûtements elongwe pamba te on ba policier ba participer à une opération ba batama ki bango ba bimiteze mulimu ya Kondo Chebe ezo loba to makila na ezo ganga to zalaki tala mutuboyi atinda ki mutuboyi balobi RFI a bebisi makambo ana nyonso balobi sika biso lobita biso komisa la justice amboka na biso sala musala na yo côté ya justice wana ozozela ozana lika ke mbala oyo tango lobi ke John Numbi azali banda c'est que toza ya malonga te toza ko interpeller justice mais na kanisa ko base cette pression toza ko menena ndenge tozomona na makamiko loko ya les intouchables seront touchés. Voilà, c'est pas une question na que les intouchables seront touchés. Toi aussi comme on a liwa ya ambassadeur ya Italie awa. Oza ko ya solo pena ke akoyi ko longwa Kinshasa ti akoma kuna na este sans que ba autorité mboka na biso bazala informer. Wana likambo na photo na ba autorité, faut pas tout na ngaza autorité. Ngai baba circuit na bango ne ba ibisa na makambo te. Yetu na ambassade ya Italie to sepela kite na liwa ya ndeko azali na mboka na biso to za besoin na ko sécuriser. Maintenant ndenge ni na longo kuna komi kuna wana photo na ambassade Italie na ba autorité mboka na biso. Po bango balobaka te. Ko bango ndeni. Oyo zo tuna pona spéculer. Na edita. Malamu ko éviter. Mais bazolo ba peke ba nuka no ba kaka nde ma rumeur etambola rezolo ba peke akendaki na ye donc ayaki na ye akendaki kuna pona ba minere ezaki nango makambu mususu te. Yango na tolobi na bandeko. Poete enquête ya solo ekota. Et la kisabiso polele objectif à mission na ye. Obi que c'est la première fois te
ba mission humanitaire à l'est de la République baza ko soupçonner bango na makambo ebele même avion ya MONUSCO toyoka ka makambo ebele ba manduki ko trafiquer bakanga pe mosusu kuna kaka bongo donc tu vois na potoye ba sport polele il faudra enquête à sol mais oyebi ke mboka na biso ba enquête fongama mais résultat eba na kate parce les résultats enquête on so yebani et que ça a peu mal wana aussi c'est l'état de droit koyebi so bato likambo ye potanga kufi biso to monde mais ndenge ko expliquer nana komisaki likambo wana enquête salami et komikaka classé secret d'état nde biloko tozo boy ya classé secret d'état biloko tozo boy na sepeli voilà na ya nuno ya marengo le bike tozo boy sikoyo eza na mutuna mususu za kotungisa peuple congolais par rapport au gouvernement le bike il faut suivre la kasima ko tcha ba pesi bango 6 mois lelo Kishasa batu bazolela transport pasi mai ezalaka lisusu te courant ezalaka lisusu te to voter le quoi to vota quitter espoir état de droit yo lobi to justice anga to zokolela lelaka kaka to kolikia na nani lisusu mais olingo zwango tendeko olingo zombilo kwa nete na gouvernement FCC cash mitema mabeza la kwa olingo zo ba mai wapi nasima FCC cash ya président Félix Tshisekedi mikolo pe komi otanga basango kuna balobi ke atanga mikolo komo pusana atanga mikolo est-ce que oliki ke na 2023 élection ko sala Tshisekedi c'est un individu mais moyen politique n'a pas exprimé par le gouvernement gouvernement na badongolo miso za na kati apesi boy ba contrer o mona ka signer même ba ordonnance ba boy e baluki ministre mo ba portefeuille ba nommé ndeko Sama o bozomona PDG à Jekamine ministre à portefeuille le dit je ne peux pas le notifier Machi baluki Sama ye aza premier ministre kendongu mamaka boye bake ma beto zo sala sur cette terre tout se payera o bazo kanisa ke 2 ans après ba baby sika ka pona peuple congolais ba mi baby sika pona bango moko o paswa na bandeko na bango pe ba kusubira bulamo balimba sala ba congolais bango ba telemele yango etali bango mais makambo bongo ami de to sengi to za vigilant to yebi ke bato ba uti na kaya mabe ba sali biso mabe to yebi yango mais to za ko lika ete ba changer so ba changer te dengi to tambulaka ko tambula lisusu ba mususu to ko bengana ya ko bengana boko tambola lisusu ba mususu boko bengana ko bengana lobi pe tata mokonza ekolo aza entouré na bato yoso bakambo yoso boya wana bato wana bazana e mingi tozo yebisa tata mokonzi polele c'est vrai mingi banungu bato mususu bazole makambo na CCC diaspora mingi ba diaspora toloba te équilibre ya gestion mboka autour de lui ekota yana bato mususu bauti libanda mboka baza na mwa expérience na bango libanda mais yana bato ya expérience à terrain bazali yepe associé bango tozali ko banze te Kondo Etienne Tshisekedi asalaka pe na bato ebele ezali banda ezala kati mingi maji linko pesama o mokonza linko sala mingi na bato ya libanda donc nakanisi ndenga zoko yok azoyoka l'avantage que nous avons Félix Tshisekedi a mutu moko azoyoka contrairement ba konzo tozangi na bango bazoyoka population Félix okoko critiquer ye Félix akoyoka donc mbe makamwa nyesoko ya kaka bato ya libanda te pe bato akati bato ya terrain bango pe bazala nzinga na ye mayendo ana nyonso mibale ezala libanda ezala kati etutana pona bolamu ya peuple congolais pona Congo na biso nde wana mais wana ezanga ite yende azana décision ko pona oya lingi na oya lingi te wana etalinga te ngai na lupinde ko loba symbiose libanda kati ngambo moko te de toko sala musala po Congo kende liboso mais nakanisi azaka mutu azoyoka makambo to sepeli makasi ndeko Jonas Chombela na biano pesi biso bozolanda Espérance Digital TV esengo za biso ebele po tondimete bolandi émission na bosikisiki makasi liloba na suka pona mukolo lelo ezani naza koyebisa bandeko bazolanda na biso mikolo oyo tozali kubunda toyebisi mokonzi ya mboka
contrat de performance. Ba ministre bakoya makila na maboko toboy. Rapport mapping batangi comme toboy. Détournement, sabotage toboy. Renouvellement à classe politique longonya. Mais si ka wabiso tokoti etumba. Émergence et renouvellement de la classe politique. Fukutangi sabatu ndenge bakonza kamboka. Wana nde etumba na biso tozana ngo mikolo otokokoba. Oh, yaza besoin na koyeba etumba ngo ko banda boni e kosuka boni ba porte na biso sa polele. Ozala libanda mboka, ozala kati ya mboka, toana mboka moko. Toana mboka mususu te. Po bakoko batikela biso, po tobundela ngo pe biso totika ngo ndenge batikela biso. Totika mboko na mayuya te. Yango wana tosenga makambo ya gouvernement est divisé biso te. Bandeko, ezali coalition union sacrée de la nation. Union sacrée ba parti politique bango moko te, mais ya nation. Nation iko lobani ba mama maraîchère, ba société civile, ba jeune, ba simibal. Image ya gouvernement epesa ke ezali union de la nation. Mais epesa ke ta image union ya un groupe de gens au bango fo bayaka mboka ya bayakaka, il faut les essayer. Total intérêt à la population pour te construire au cœur de l'Afrique, pour te sengi état de droit. Ce qui te salite, pour te moussa pour salir sa bisote. Faut biso moko ba congolais to simbango na maboko, to simbango maboko na motema malamu. Mais ce qui te lingi mutu moussa salir sa biso, ba koyiba biso. Totondi bino botondi na libaku malamu lenge bolandi biso. Biso di Espérance Digital TV na bilobaka na mukute Edu TV. Toyambaki mpona bino ndeko Jonas Chumbela. Mituna na biyano nyonso oyo ayanoli na émission na bino autour de la question nandimi ete bosukisami yango. Ozala likanisi mosusu ya kobakisa to ya kolongola toza wana okontakte biso okontakte biso tokoyamba yo toza polele mpona koyamba bino nyonso. Tokoki kotonda botondi na ndeko ya wayambo ya biso papa Edi Diakanoa na bosani te Junior Diakanoa. Tokobosana pe te kopesa mbote na ya biso ndeko Nathalie Meshimo na yango mpona lelo totiki bino kobosana te bosabone massivement na Espérance Digital TV. Merci beaucoup. Très chers internautes, Espérance TV est là avec votre émission autour de la question avec votre humble servante Nancy Mitongo. Abonnez-vous massivement à Espérance TV, la chaîne de l'espoir. N'oubliez pas de partager l'info. Autour de la question, eza émission Elengelami Ponabino et Poni Moutouté, musicien, pasteur, politicien Elengeli Ponabino, émission autour de la question avec votre âme servante Nancy Mitongo. Abonnez-vous massivement à la chaîne de l'espoir Espérance TV.